Voilà bandeko batata bamama nayeka natika message epai ya ndeko oyo atekaka ba string na kati ya Bruxelles na, na wenza matonge oyo baza soki na mouvement oyo ebengami soki eh, peuple peuple mfumu soki peuple mokonzi. Naye koyebisa yo ndeko, keba keba pona nlongi ya Congo wana aza leader ya bakongo. Keba soki ozo koteka ba bikini ba string na wenze ya matonge, oza na eloko te, toyebi yo très bien. Donc makambo oyo ozo koloba mpo na Mwanda ne Nsemi, keba, biso bakongo toza kotelema, tokosoutenir ye le grand maître Nlongi ya Congo, phénomène incomparable, indésirable. Tokokende ne ntina fin ya filme. Nauti kolanda yo ozoloba ke bakongo bokeba mpo na Mwanda ne Nsemi, kasi bino bakolaboti, bino bato bozosoutenir ba Félix Tshilombo, ba Moïse Katumbe, ba Eliezer, bino ti ba oyo tozo komona bozo koyamba bato oyo bazo kowuta na leta moyini, bakolabo bino ti Mwanda ne Nsemi kikolabo nini oyo omoni ya Mwanda ne Nsemi? Ndeko keba keba, biso toza bakongo, keba, tokosukisa yo na Bruxelles bisika otekaka ba, ba string eh? Okomona biso en live kuna, tokobeta yo mbendre. Tala bato ya pasi, yoko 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 okokani na nlongi ya Congo. Mwanda ne Nsemi aza na bato eh? Aza na bato awa na Europe, donc tokosakana te, komisangisa te. Bokomi kosoutenir rebelle oyo azoya na leste, rebelle ya leste, bokeba na bango mpo baza bato moko bakolabo, baoyo bazokolia mbongo ya leta moyini. Bino ka bozosoutenir Moïse Katumbe, bino ka bozosoutenir Félix Tshilombo, baoyo bazokokosa peuple. Bokomi supa sindika Dokolo. Dokolo aza ndeko na bino. Biso bakongo fale tobunda ntulu mpo na ye ti, me biso bakongo totikeli bino mpo toyebi Dokolo aza na makila kutu ya peuple congolais te. Dokolo wana aza na makila ya peuple congolais te. Yo lelo outi olia soki fufu na yo, outi koteka ba string na yo na wenza matonge na Belgique, oganye mpe eloko te, oye ofandi ozo kofongola monoko na yo na media, olingi kodiabolize nlongi ya Kongo Mwanda ne Nsemi. Nini asali pa na yo? Kikolabo nini omoni pa na yo? Mbongo nini ya Kanambe omoni azolia pa na yo? Yo yo moto otekaka ba string na wenza matonge, yo soki mutu ya peuple mokonzi, tala, fo bokeba, fo bokeba mpo na nlongi ya Kongo. Biso tozo kosoutenir ye e tokosoutenir ye ntina fe ya filme. Yo nani? Yo oye kaka obimi, nlongi ya Kongo asali boye, nlongi ya Kongo asali boye. Nlongi ya Kongo asali yo nini? Yo nlongi ya Kongo asali yo nini? Mwanda ne Nsemi asala bino nini? Nini oyo bino alia? Biso tokofuta oyo alia ya bino oyo bokoma kodiabolize ye. Boloba oyo nlongi ya Kongo alia, mokongo oyo ya biso leader oyo ya bakongo oyo alia, boloba, biso tokofuta yango tout de suite. Bino boyebi biso bakongo te. Moi na Belgique bofandi, toza ebele na Bruxelles kuna, bofandi kobanda na baliège, na bamons, na ba Anderlecht, toza ebele, toyaka kuna. Tala, keba, kofongola kutu monoko te. Tala bato ya pasi, papa mobimba ozoteka ba string, ofandi na yo kaka, oye mpo oleka na media, olingi kodiabolize, olobela makambo ya mboka te, olingi olobela makambo ya nlongi ya Kongo Mwanda ne Nsemi. Nini asali? Nini alobeli yo? Mbala suka banda yes.